Nafungola ngo nango. Bona. Eh. Manike olobi? Ngabe naluli voiture ko? Fungola na. Ah, fungola. Sisi biso kobanga complexe. Bona sisi nga kobanga. Kelele Bentley na Asisi nga kobanga. Faut que Dubai. Il faut que Dubai. Asisi nga kobanga. Asisi nga kobanga. Asisi nga kobanga. Sima na volanta. Ekomi kaya. Nazoka somo porno noko somo mpo na voiture pardon. Ozoka nini? Noko somo. Noko somo mpo na voiture. Nazoka somo. Ifongola Bentley. Ezwi mezwi ya, so okomi na mezwi ya. Monsieur, Manike. Asisi nga kom ata aye. Yagabi. Porsche ya sika. Ya sika. Mama. Ya sika ya mama tala Bentley ya sika. Ya sika. Babeleli beleli yango nzoka nde Bentley yango ezala nde boye. Nzoka kotala kotela kuna wa. Mama kotala. Eh, Comme ça. Fongola bien. Nabeta kofongola ngo te. Oyo kumba déjà. Oyo funga te. Bentley. Bentley. Wale yango ekomi Bentley. Ah. Bienvenue à Ah. Bapesi bienvenue kuna. Bienvenue. Eh. Te bakare so nasuka yango nakomolala manike so nasuka yango nakomolala o avion ti o avion mabele ti. Komona décoration na kati. Confort. Bona women. Mike, Neni. Très bien. Désolé pour le retard. Hein. Ah, Maniké. Les gens, Là, j'écoute. Là, j'écoute. vous écoutez. Ah, Ah, ah. On s'en rappelle. Maniké, John. Écoute, eza na kaka mosusu. Ah ouais. Ah, il y a Mike avec ici. Na comprendre. Maniké. Maniké, John. Ça, musique eza passion, eza vraiment passion. En écoutant mes textes, en écoutant ma mélodie nanga babiloko nyonso wana, et en m'écoutant chanter, ocomprendre na yo tout ça. Donc en tout cas soki eza sous couvert ya eloko mosusu, nakoponaka ndule te. Nayebi makambo ebele, hein. Nayebi oyo kosala makambo ebele, hein. Po nakoponaka ndule, j'ai profité vraiment na ndule, c'est plus na passer message et tout ça. Moi aza moto ya bato na moto vraiment ya Très société. bien. Eza comme conseil, comme c'est mon frère. Tosakana, tokima mbango, tosikona na makula. Manike. C'est un pote, donc c'est un pote. Loba omoni Kofi Olomide, faut torespectaka ye. Baafricain tout partout barespectaka ye, mais aka na mboka na biso moko elekela ngai ezaka kochange na biso image. Ngai namona Kofi Olomide asala clip na Youssou N'Dour na Sénégal, bayino ayemba kuna esani na biso alinga biso. A mboka na biso eza limité na baespace neti ya baclip na musique nde tovandaka boye. Donc mutu na mutu ana bafanatike na ye oyo balingaka ye. Surtout asala bango ka musique ya kitoko esili nango. Sikoyo yo, album nini ezobangisa yo? Ya Contrôle D ou bien ya Mi Ange Mi Démon? Eh. Bonjour, bonjour, Banakin, Banakin. Ici Chuck Luciano de Montréal, Canada. Je viens vous présenter mon single 4AM sorti dernièrement. Tenez à ce que ma musique soit présentée à mon pays RDC, Bandeko Nanga. Soyez alerte, il y a beaucoup, beaucoup d'autres choses qui arrivent. Vous pouvez me suivre sur ma page personnelle YouTube, Chuck Luciano officiel. Sinon, Instagram, Chuck_Luciano. J'ai aussi Facebook, Chuck 514 Luciano. Sinon, Snapchat, Chuck 89. Bandeko Nanga, à bientôt. On est ensemble, c'est la famille. Chuck Luciano, l'étoile qui monte. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque bikolokoto. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema. ye Lokamba ye Mike Lokamba ye Lokamba ye Mike Lokamba ye Lokamba ye Mike Lokamba ye Lokamba ye Mike Lokamba. Omoni sikoyo l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Alanda charme ya nana. Nakotinda manda bokangelanga lopango, nasengi visa e nakoya. Je confirme le secrétaire de la ville, Arnold Bach. Mike, Neni. Très bien. Désolé pour le retard. Hein. Ah, Maniké. Les gens. Non, j'écoute. Non, j'écoute. Vous écoutez. Ah, ah. Ah, d'accord. Osala mabe boye. Ekoteza na kaka mosusu. Ah ouais. Ah, yaka Mike abandi solution. Na comprendre. Maniké. Ah, ah. Manique de John. Voilà, très bien, amis fidèles internautes, bienvenue sur nos antennes 3W.Africa Elengi TV. Nous sommes plus précisément dans la ville-province de Kinshasa. Bienvenue sur nos antennes Africa Elengi TV. Je pense que vous êtes nombreux à suivre cette émission avec beaucoup d'attention parce que vous aurez pas mal d'informations à travers cette émission. Encore une fois, bonjour. Succès Plateau, mesdames et messieurs, j'ai réussi pour vous l'artiste musicien, l'artiste sapeur, n'est-ce pas, au nom de Bona Yohji, avec qui nous aurons le temps de parler, de discuter, qui nous vient de l'Europe, hein, donc la temps soit paix, toyeba ba projet na ye, toyeba, et surtout où a-t-il mis sur le marché, n'est-ce pas, cette piste, je dirais, acoustique au Kalamingte, beaucoup savourer yango na bandako na bino. En même temps, je suis avec Manik, Maniké de John, oyo boyebi Maniké déjà sur bomoni boye boza ya kosepela. Voilà. Maniké, bonjour. Bonjour, trois fois archevêque. Je remercie mon Dieu, 100% Bandal, hein, Babi, 100% Bandal, qui vraiment. Totala Bonayoji. Donc bana Bandal ntango bamoni basepeli parce que Bandal eza commune moko eza vraiment bomoko. Je salue Goreti Luvuezo Mami, merci beaucoup ndenge olongolaki yango. Balobi chez Djonga tolia na ndako mpo boza na confinement na Paris. Donc moi vraiment je remercie vraiment Bona ndenge ayambi biso, ndenge apesi biso vraiment opportunité vraiment tokóma na place. Merci. Voilà, nous sommes avec Succès Plateau, l'artiste Bonayoji, avec qui oh, Torosolola, Yamantia, Bonayoji Yamantia, Torosolo Anaye, qui nous vient de l'Europe. Bonjour Bonayoji. Bonjour Mike. Bonne santé, bienvenue. Ouais, ça va, tranquille. Bon, yo, bino. Ouais, ça va. Bon retour, hein. Ben, merci, merci vraiment, merci. Boni mboka, on trouve comment? Ouais, mboka, ça va, na ndenge na kaka. Na ndenge ya Kin, ça va. Na ndenge Soki ya Nzambe aobatela, namoni bino, namoni Manike, ça fait longtemps. Basanta bien. En tout cas, Dieu merci, ça va. Très bien. Alors, avant tokota nanu na vif ya masolo na biso, bato bakoyeba et surtout déplacement na yo ekozala pamba te. Oye na Kinshasa, bien koyaka yaka déjà, mais cette fois-ci oye pour quel but? Oye juste retrouvailles ya famille ou bien ba activité na yo, parce que toyebi ke yo koto etali ya mituka osakani te, hein? Oye na activité nini? Ba activité ya ndule, message ezalaka moko, message ya ndule. Donc en même temps, otala pe famille, hein. Donc voyage oprofite makambo nyonso parce qu'on ne vit pas que de la musique, hein. Ya nyonso toyembaka te, ya nyonso tobetaka bandule te, hein. Donc voilà, tout ça en même temps. Voilà, na là toyaka toujours, nayaka toujours Kin, nazangisa koya na coffret te, toujours eloko ya sika. Très Malgré ça, j'avais promis qu'album esila suite à ba Covid, suite à situation ya mboka partout, hein, efrappaki monde mobimba, mais c'est que voilà. Voilà. Nazalaka présent nini, nayaki na acoustique. Ah, tolobela yango acoustique. Alors, qui est Bonayoji na bato oyo bazwi occasion ya kotala peut-être aujourd'hui? Oza nani? Bonayoji aza natif ya Bandalungwa, un garçon ya Bandalungwa, né et grandi ici. Et lelo vie na nga nakoma kopasa yango libanda, précisément na France, na Lyon. Et à chaque fois nazongaka. Et puis le reste, vraiment, so nakoti na ba détail trop. Donc voilà, oyo bayebi nga, bayebi nga. Voilà, aujourd'hui artiste et musicien. Voilà, aujourd'hui artiste musicien. Déjà na batibi oyo osali, avant tolobela mambo etali ya acoustique oyo quand même kala mingi te bato bazwa yango na ba télévision. Bakoyeba batibi nini déjà oyo osali en tant qu'artiste? Ouais, j'ai sorti mon premier single, c'est Ozaki, comme on a Ibaka Trop de Love. Une chanson dédiée à Serge Ibaka, le basketteur. Si vous voyez bien. Bazo illustré pe yango, tozomona. Ben, merci. Il y a mis Balé, deuxième C'était comment single. d'abord, parce que bato bazala curieux, hein. Oyembeli Serge Ibaka, bozana ba lien ou bozana Ouais, ça petit à parler, et puis c'est une grande star qui fait vraiment à Sarah ba makambo ebele ya malamu. Vraiment j'avais choisi ye, bazalaki ebele, mais naponaki ye mpona asalele c'est très belle chanson. Ezalaki moi ba texte wana ezalaki on doit correspondre vraiment na profil na ye, Na vraiment. profil na ye. Na pe, un peu, peu, à peu près histoire ya Ya vie na ye. Ya vie na ye te, ya ye vraiment. Ya ye. Ya ye. Voilà. Très bien. Alors clip wana tozomona, ça a été fait où? Clip nasalaki na France et partie ndambo nasalaki yango na États-Unis, na Oklahoma, na mboka ye la azalaki nano obeta na Oklahoma, lelo aza na Canada. Là obeta na Oklahoma, nasalaki, et puis ça, clip ezali réalisé vraiment na résidence na ye chez ye. Voilà, Ibaka Trop de Love, une chanson biso toyoki yango très bonne, oyoki ba mélancolique eza na kati, en même temps test thématique vraiment ya makasi. D'ailleurs félicitations, j'en Merci, profite. merci. Mais apparemment balobi nzembo, ba nzembo zosala ezo souffrir na côté tali ya promotion quand même, tant qu'artiste ozoloba nini? Ça c'est vrai vraiment côté promotion ba nzembo ezo souffrir trop. Vraiment na monde ya ndule, en tout cas stabilité vraiment na ndule nanu vraiment evandi te neti ba orchestre mosusu boyebi to ba musicien mosusu boyebi. Nga vraiment faut te reconnaître, faut na reconnaître yango. Stabilité mpenza ya groupe oyo ya nga moko en tant qu'artiste vraiment nanu evandi te. Parce que sûrement à cheval, France, Congo. Congo, oui. Et moi là tokendaka wana, moi, dans année passée nayaki na juillet, nake naye kozonga une année après. Eza mpenza absence moko monene. Mona lere oyaka ezalaka toujours mwa musicien moko aza te, mosusu aza susu te. En tout cas stabilité mpenza ezalaka te. Un jour ekoma lancé. Parce que là mo tosouffraka mpe na ba promotion, parce que je peux pas tout faire. J'ai chanté, j'ai écrit, j'ai chanté, composé, tout ça. Et puis le reste, c'est un peu bato mosusu bazwa mpe relève wana. Même ata mbongo paquet eza otie, mais esengaka mpe bato mosusu bazwa relève wana. Na sa route appel na bato ebele Parce que bato oyo bayebi marketing, voilà, bato baya rejoindre ngai. Bato la bazotala biso bakoloba ke non, Bonayoji wana azosala musique sous couvert nango kaka po bamona ye azosala musique, mais apparemment eza passion na yo te. Parce que nous sommes très étonnés, moto asali nzembo a négligé yango na côté tali ya promotion. Alors on peut dire aujourd'hui que musique ezoleisa yo ou bien yo nde moto ozoleisa musique? Déjà non, eza négligence te. Eza négligence te, eza nde makambo eya, makambo esali ndenge wana, badifficulté ezali. Eza négligence te, badifficulté ezali côté makambo wana. Bato, un gars bien oyo mpenza asi makambo, asala promotion ya eloko, apromouvoir eloko, et puis bakosala mpe eloko mpe edie. En tout cas ekendaka nango na ndenge nango. Moi je suis content na biloko nasalaka. En tout cas eyokanaka na miso ya bato, mais ndenge mpenza tolingaka te. Komatraquer yango. Voilà, ndenge mpenza bongo te. Et puis soki obi vraiment nasala musique sous couvert, c'est pas quoi, nayebi te eloko moko toloba. Oui, bato bamonaka ke nozosala. Non, c'est pas ça. Musique mpenza eza passion, eza vraiment passion. En écoutant mes textes, en écoutant bamélodie na nga, babiloko nyonso wana, et en m'écoutant chanter, ocomprendre na yo tout ça. Donc en tout cas soki eza sous couvert ya eloko mosusu, nakopona kaka ndule te. Nayebi makambo ebele, nayebi oyo kosala makambo ebele mpo nakopona kaka ndule. J'ai profité vraiment na ndule, c'est plus na passer message, tout ça. Moi aza moto ya bato, na moto vraiment ya société. Na musique, message elekaka. Très bien. Plus rapidement. Topesa de John micro, aza na question moko. Tozongela yo parce que lelo natunaki yo sous couvert ya musique, c'est juste bato bamona, parce que ebele ya baartiste bakoma même na poto wana, azoya Kinshasa, so aye Kinshasa, alamusi promotion, lere azozonga na poto, abosani. Afandi na ye. Apemi na ye. Apemi na ye. Semoule. Semoule, voilà. Tozonga na de John, parce que mpe tozwi bafuite ke apparemment eloko ezofaire, eloko ezosala ke onégliger musique, eza bacoopération oyo ezosala ya mituka, kote oyo mpe kote mpe kisi nzoka ye wana. En direct. En direct, voilà. Bonjour tout le monde, comme je viens de vous saluer, Bonayoji, c'est un frère, c'est un ami. Bona musique ya passion na banda tobandi okola. Obandi oyemba kala, batutu, kaluji, banani. Mama ya bino banda olinga tosala musique yango, otangi mingi, oke poto, batinda poto ka duka mpo bosala mama mwa musique moke kaka, mais ozosala banzembo ya kitoko. Ngai mpo na ngai na omona oza plus kopréférer baaffaire chikon, oza nango bandako, oza nango bacar, oza nango, ozosala baclip ya bien, sa elamba eyali. Ozomona te keno ozonéglige passion na yo oyo biso nyonso oyo neti nga mpe nayebi yo na mambo elamba na miziki, mais eza dû ya nini? Olingi baaffaire koleka musique c'est temps ici ou quoi? Parce que oyo nyonso ozala nango na posa, ozwi déjà, sala sikoyo musique yango na ndenge tobanda olingela yango na bomwana. Voilà. Olobaka on ne suit pas deux chèvres à la fois. Ozosala nini na question ya Manike? C'est vrai, vraiment Manike, c'est vraiment une très bonne question. C'est vrai, voilà, négligence mpe mosusu ezali mpe bolembu ya nga moko, mais sans faire exprès. Eza bapriorité ya vie. Moni nzembo otya lelo na marché, musique soki otie ere mole, nabetaka, nabeti banzembo. Comment, le côté business, natia yango mpena na motu te ke ozongela nga, ekoyela nga boye. Peut-être ta mosusu nde ozoloba wana, nasi nazwa tout ça mpo biloko bato balukaka na ndule, nga nasi nazwa yango sans ndule. Ça, Dieu merci, comprend. C'est pas que naza soki ndenge nini, nabika biloko bato balukaka ndule. Exemple kaka, moto alukaka ya mikili, nga aza ya mikili. Moto alukaka paye bapale, na paye bapale. Moto alukaka paye bakara danger, atambola kaka. Donc tout le temps kutu babilamba kutu koloba noko te. Voilà, eza yango te. Fin ya mokili nyonso yango vanité de vanité, tozosola kaka. Voilà nde tozobeta eloko ya ndenge wana. Donc du coup, yango toesalaka ntango mpe bon bolembo wana, tu peux avoir raison, mais ere moko na priorisaka bafaire, na prioriser bafaire, parce que bafaire wana yango moto esala baclip ozoba ya bien wana, yango moto esala bon. Parce que jusque là, un producteur, c'est vrai que Serge na nzembo ya liboso, il avait mis tous les moyens. En tout cas merci na ye. Bato mpe baza ebele, batiaka mpe bamoyen ti lelo, mais pas à 100. Esengaka mpena eloko moko ebima mpe na poche na yo moko. Bafaire wana moto esalaka sikoyo ke emema bourgeoisie wana abelaka simple riche mature, makambo wana nyonso emema yango wana kata ndoni. Donc quelque part, soki tonéglige mpe bafaire wana, totie ndule liboso, ntango mosusu boya mpe koluka nga te, nakozala na importance moko te. Boya oluka nga ntango mosusu mpona abeta musique ya bien. En tout cas faut totia maboko. Ah, exemple kaka, ah, bakar wana bato mpe bagangela yango, tokende nao kuna. So mpe makambo wana ezalaki te, ntango mosusu mpe nde tose retrouver te, ozomona. Mais c'est vrai, sikoyo il faut maintenant kosala, sikoyo nasala la part des choses. Donc affaire, ndule ndule. Donc affaire ezali sikoyo tonono, nakozongaka place moko le nalobi ndule. Nga vraiment nasi mpo monaka na travaille plus na Paris. Moi je suis à Lyon. Babetaka mwa naki navandi na Paris ntango une semaine mpona préparer banzembo nasala boye. Ozomona yango, il faut bato bazala sur le terrain, bato bazala sur le terrain. Oyo nga nasimbi, nazwi produit na nga neti Mike aza boye, nasisi produit na nga. Ah Mike, en tout cas plan na nga yango, nga mosala na nga esili, j'ai composé, j'ai chanté, j'ai fait tout ce qu'il fallait. En tout cas maintenant c'est à toi de voir yo yango marketing. Ah Manike, ya yo yango wana, plan na bino yango bosala, parce que moi-même je peux rien faire. Malheureusement pour moi, j'ai travaillé avec des gars oyo mpenza bakoki kona kotambwisa mpenza bamessage wana te ya banzembo wana, tout ça. Donc c'est vrai, maintenant oza na raison. Eloko mpe booloba wana, bato ebele mpe bareprochaka nga mpe ya yango tu. Yango yo moto esalaka ke oloba ke ah, ekomi nango mwa sous couvert moko boye wana. Ebele mpe baloba yango, bacoopération atini nini liboso. Non, c'est pas ça. Oyo basalaka na ndenge ya ngolongolo eyebanaka nango, banzembo ya koyemba normal, moto azwi temps, eyebanaka mpe. Voilà, parlons maintenant de cette chanson Sans rancune. Sans rancune. Na bato bazwi nanu ntango oyoka yango te, nini eza na kati ya Sans rancune? Oyembi mpo na nani? Sans rancune, c'est aussi une chanson d'amour dédiée à PDG Désiré FMI. Mutu moko, mutu malamu. Olingi oloba nini na kati ya nzembo wana? Sans rancune eza nzembo moko boye vraiment ya koperdre espoir te na bolingo. Ezoloba côté mosusu, ezoloba ndenge wana, ça veut tout dire en fait, koperdre espoir te na bolingo. Et puis eza na moto mosusu asi akoti na kati ya bolingo, moya bima susu aza te. Mosusu azobanga kokota parce que sukasuka esukaka mabe. Ntango tuna nalingi nayeba ntina kolinga nini, ata boza heureux, suka séparation. Non, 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 nayoka na bolingo il faut souffrir. Bolingo euta wapi nayebi te. Amour elelisaka vraiment. Nga na bo jamais, nga na bo non, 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 oh. Nakota na liste ba ex na bo nakende nasala mabe. Donc en fait mutu aboyi, azoboya kokota na jeu ya bolingo parce que ça fait souffrir. Et par exemple ya zona mokili, à chaque fois, même si les gens boza ensemble, boza heureux, leur otuna: ah Mike na mama na biso ndeni oyo bakabwana, ah, bango balinganaki trop boye, vraiment bakabwana. Mpe moto atali baexemple ya bongo abi: ah, eh, ntina moko te. Elobi babengaka ex intel, esimba te. Nakotala sa mabele likolo ya bolingo, esimba te. Vomi nazala na nga boye. Mosu alingi abi ngai na otili fobo lere abi ya ngai na yo nde ya liboso mpe ya suka. C'est toi qui me fallait, oh. Yeah. Donc on comprend là mpe na refrain bachagrin ya Désiré komi okondisa ngai. Donc ekomi su milelo. Donc ça ezo englober un peu tout ça, mais ça parle de l'amour. Voilà, ça parle toujours de l'amour, c'est-à-dire que des chansons oyo bato bako se retrouver yango eza na déjà na plateforme nini ya téléchargement ou encore sur YouTube ezali? Et sur YouTube ezali, sur toutes les plateformes ya téléchargement, banzembo na nga nyonso ezali. Voilà, pour se retrouver Sans rancune avec Ibaka, Trop de Love. Parlons maintenant de cet acoustique otomoni enfin mpe yo mpe oyembi yango. Tomoni bandeko ebele mpe bayembaki yembaki, même voire même nayoki timbre ya Bayelo Kanto na kati, esepelisi. Ah, c'est gentil, merci. Ouais, eza mpenza compliment. Voilà, esepelisi bato ebele. Alors Bayelo, mpo na yo arepresentaka nini na musique congolaise? Aza icône na ndule. Oh, Redi aza icône na ndule, aza vraiment icône ya musique na biso. Aza ye moko te na ntango yango tuta bavie bozi. En tout cas c'est vraiment génération moko boye oyo ya biso. Tobaka mpe batabulai, tobaka nini, mais biso vivre yango mpenza te. Tovivre nde plus baviva Victoria la, totanga bakester, bavie bozi. Ça c'est bavie, eza bato mpena oyo banga babersa nani enfance na ngai, jeunesse na ngai, tout ça, parce que moi je suis un fan ya Victoria Eleison oyo ya kala wana. Et j'étais fan de Reddy Amisi ti lelo mpe naka fan ya Reddy Amisi. Mais quand je chante, c'est pas que nasalaka tout nayemba lokola Reddy, non. Ebimaka, ebimi ndenge wana, ezobima yango moko nde bino koyebisa nga. Mais nasalaka mpenza tout nayemba lokola ye te, parce que nakokoka nanga mpe te, parce que Reddy aza grand chanteur, donc je peux pas chanter comme lui. Mais soki oyebisi nga nazobimisa lokola timbre lokola ye, vraiment, franchement, eza compliment, c'est ça m'encourage. Oza fier aujourd'hui soki bato bayebi soki non, oza na même timbre avec Reddy Amisi? Trop fier, trop fier, eh, kaka Reddy eso oyembaka lokola Reddy, eh ben oui, trop fier. Bonne idée na acoustique, hein? Acoustique. Mais la question est celle de savoir motivation wana eyelaki yo comment et puis nana inspiraki yo? Yo mpo osala acoustique na yo, Ferre Gola. Mais lelo na mokolo ya lelo, atango tozalaki makanisi na yo, osala yango, osala yango te. Le moto mosusu asasali, yo osala. Bon, baka olandela mokolo ya lelo, biso nyonso bato olandi Ferre. Ah, d'accord. Ouais, c'est vrai, biso nyonso tolandi Ferre, même si eza te Ferre moto ya liboso abeti acoustique. Voilà, ye te. On a vu bavieux Bokol, bato nyonso, bakese bani, tout ça, mais vague oyo elandi le Ferre abeti, donc ezalaki bongo te. Donc on peut le reconnaître que non, moto ya yambo eza ye. Donc une motivation encore de plus, même si ezali makanisi tosali yango lelo, c'est grâce à lui, hein. Voilà. C'est grâce à lui. Et na acoustique, quelles sont des chansons oyo yo oyo interprété? Ben, j'ai na interprété bachanson ebele, bah, ya baartiste ebele comme Bozi Boziana, Ve Bozi grand-père, Redi Amisi, Franco, King Kester, Samangwana, et puis banzembo na nga moko, Espérant, vraiment Djengaka, Espérant. En tout cas, c'est vraiment répertoire na na bachanson. Pourquoi le choix était seulement ya Bozi Boziana? Mpo baza baicône, bien sûr, toboyi te, mais pourquoi seulement les choix na bango? Parce que baicône yango mpe baza ebele. Ouais, parce que c'est les eza bamerveille, bamerveille mpenza baépoque oyo, banzembo oyo evanda bato ti lelo, babelle époque. Nakendaka kokundola nde yango, et puis namonaka on dirait na Kine ezalaka mwa négligé mwa moke, ezalaka mwa négligé mwa moke. D'un côté, génération oyo eye sikoyo bayebi yango te, donc faut opesa bango chance wana bayoka quand même banzembo, bavivre oyo biso toviva. Ntango mosusu vie ye moko aza na banzembo na ye ya sika, apréféré ntango mosusu abooste banzembo ya sika, mais ya kala, biso loko toza wana, baza ya bomoi, biso toza wana. Donc on fait profiter un peu na jeunesse oyo ezo ya sika, bayeba quand même que ah, bayokaka Bozi, mais tala banzembo mosusu nayembaka, moto atuni: "Ah, ya yo, ah, nzembo no oyembi yanga kitoko, te yanga te, eza ya Bozi." Moke moto so ayebi te, donc aya olula yango, ozomona. Donc yango nakenda kundola wana. Après kointerpréter, ozwi quand même temps ya kobenga bavie na yo, baye Lokanto, Bozi Boziana, oyokisi bango nzembo? Non, nabengi te. Bayebi, bayoki yango nyonso, bayoki yango tout, bayoki yango tout. Nabengi bango te. Baza satisfait? Ben, je pense mais ya soki bato ebele basepeli, mokili mobimba esepeli, namoni pourquoi pas bango basepela. Bien au contraire, bango nde baza kutu les premières ozala, bazala content, parce que eza biloko na bango, c'est leur hommage, c'est leur, eza valorisation nde ya bango. Komettre so babiloko, baœuvre na bango en valeur. Voilà, donc voilà. Mais c'est vrai que na tozwi mpenza ba toyebani, ouais, mais bacontact awa tovanda tosola likambo ya acoustique yango na bareprise nasalaki wana, en tout cas pas encore. Oh, d'accord. Alors, bato se retrouver acoustique pour médiatiser yango cette fois-ci. Quand tozozela yango na batélévision? Ouais, c'est vrai, Mike. Quand? Jusque, en tout cas, semaine oyo ezokota yango déjà bachaîne ya télé. Le tokomaki awa na connaître vraiment badifficulté ebele. Le nakomi na perdre artiste moko, un de nos chanteurs, Ulrich Bokota. Tozwaki matanga, et puis nayi na baprojet, nayi na baprojet, en tout cas j'avais de projet okende kosala babiloko mo na Bakongo. Nakendaki, ezwaki nga temps, j'étais parti pour 2 jours, mais je suis resté 10 jours là-bas. Nazongi, nasisi ekute na ye ozonga, et puis nazongi sur Bakongo, elinga ya sultan ete ozonga, toyekwela su matanga ya frère na biso japonais, guitariste, grand frère na perdre grand frère na ye. Donc ezalaki vraiment ezalaki bamoment vraiment difficile oyo tokoki vraiment ko le bato baolela bino boza na esengo. Ezalaki mwa pasi yango, tozwaki mwa temps wana, mais lelo vraiment vie ezocontinue nango. Donc on est vraiment prêt maintenant à koavancer, kotindika biloko yango na bachaîne ya télévision. Très très bien, merci, merci na Richard Ntesa et merci surtout na Dadouche, Dadouche Seke Seke. Ouais, Dadouche. Seke Seke. Ouais, petit. Donc, voilà. Et ye moto aza après, ye moto azo assumer mwa baresponsabilité na kati ya Kinshasa wa tokosolola yango. Ah, ouais, un peu plus, ouais. Voilà, parlons maintenant, parce que nayambi yo awa na bacasquette ebele. Tantôt artiste congolais, musicien, chanteur. D'autre part, toyambi yo na bacasquette ebele, vendeur de voitures, Eh, ya solo. Coopérant, Ah ouais? Sapeur. D'accord. Alors, yebisa biso nano. Bon, non, c'est un artiste. C'est vraiment un artiste. En gros, hein, un artiste. En même temps, un artiste à sapeur aussi. Ben, pas sapeur. Lela nabetaka aza sapeur te. Te, sapeur eza bien po wangani na émission na te, na wangani te, na wangani te, na nasala mwa nuance wana. Sapeur na kobeta forme, hein. Sapeur eza sapeur te. Sapeur eza makambo ya lelo, parce que sape lelo, sapeur wana ekoma lelo, nyonso kolobela forme, hein. Ye nde sapeur. Ba forme ezalaka kobeta ngo. Forme, faut kobeta musique. Tu peux parler, mais esenga mo il faut yemba. Sapeur, faut kobeta forme. Lelo ekoma mo nyonso soki alobi nde makambo ya forme, bobengi ye sapeur. Donc en tout cas, identité ya sapeur wana, nga nakima yango madimi, parce que lia biso obeta forme, ekomi mpa sapeur wana ezalaki nango te. La sape, c'était pour les Congolais à Braza. Biso baka tobeta forme Japon. En plus, il y avait pas makambo ya ba YouTube, tout ça. Donc voilà, mais forme, on est toujours dedans. Oza mpe na bato babetaka forme na niveau ya Europe wana oyo appréciaka bango? Si, mais bien sûr, forme ebongo bilamba ngo esilaka ndeni. So batie ntango so batandi bilamba, batie 20 blouson, osombi moko, so esili, yeba 19 personnes basombi. Obetaka forme nini? Ya basolde ou bien batandi lelo, okati lelo, ou comment? Nayebi te, bokoma mpe kobatama na nsima. Wana ezalaka nango, motu so alingaki kaka aminimize moninga, aminimize mo mondele kutu ye moko kolo mboka, moto ya mbongo azela solde. Dis-toi, dis-moi, ta chemise, si elle coûte c'est pas 1000 francs et moi, la même chemise, je l'ai acheté à 100 francs, non, aza bini, non, aza gagnant ngai, parce que toza toka chemise moko. Parce que omona biso na mentalité na biso, omona, ah, ya ye asombaki na solde, mais eza produit moko. Ah oui. Eza nango produit moko, elobaka nango eloko te. Mondele ye moko atya solde, ayebi mpona atya solde, comprendre? J'achète tout oyo basomba, eloko so esepesi nga, nasombi yango. Ça peut arriver mpe batandi yango mpe wana, oza na mbongo mpe te na minute wana, oyo ezwa mbongo lere ya période ya solde. Parce que olingo osomba te kaka parce que eza solde, non, eza ba n'importe quoi, bokotaka bajeu wana te. Ozalaka mpe na bekiri oyo ya basapeur, tomonaka bandeko ebele batiaka makelele kolakisa bilamba. Ozalaka na bekiri wana? Na vague kutu, bataillon, bataillon mpenza oyo ya idéologie te. Na bino aza mpenza na te, ngai mokili mobimba bona ozi idéologie, mokili mobimba, makambo ebele omonaka oyo ozomona, ozomona. FIFA de la sape. Ozomona makambo, omoni makambo ozomonaki oyo moto azolakisa forme na soki bacatalogue, c'est moi. Omonaki mpavita, makambo to oyokaka wana, c'est moi. Bataillon ya niveau idéologie, biso oza oyo omonaka zela silsela o lere topesaka, okaboli idéologie, epanzani, eke mokili mobimba. Kolo idéologie ayebanaka te, moto mosusu ake na coin azo régner nango. Mais soki bato bazalaka franc, oyoka moto ayebisa yo kino boye idéologie euta kuna, euta boye. Mais naza na groupe moko te. Se nayebi Alqaïda oyo, nayebi bato nyonso otanga, nayebi tout le monde, nayebi bango nyonso, tout le monde, bango nyonso. Trois personnes seulement? Bango nyonso. Nasengi trois personnes. Bango nyonso. Trois personnes. Tout le monde. Ah bon? Tout le monde. So atangi trois personnes, mo mosusu bamona bien te. Depuis en plus, nayebi te so baza combien, nayebi te so baza combien, natanga kaka trois. Tout le monde, Al-Qaïda, FIFA. Bosco, bosana équipe de France. Équipe de France, oui. Bosana équipe de France, donc équipe de France, donc voilà, bango tout, ozo comprendre? Donc juste kaka idéologie wana ya kominimizaka nde bato, ya koswanaka swanaka, yango nde mabe ezofaire profiter soki na bayuma balobaka mabe. Voilà, oza na relation na badidie Nzongo? Molela ya biso mpendake, tout le monde, tout le monde. Apparemment oza na pas envie ya kociter bakombo nde. Na biso, tout le monde, tout le monde. Oyebi ye makambo ya kociter bakombo epesaka ata mosu likonia batangi nga te. Quand je te dis tout le monde, tout le monde, sans exception. Oyo ye moko ayebi abetaka forme, aza moto ya lokuta te, akose retrouve na tout le monde. Mais so aza moto ya lokuta na kati ya tout le monde wana, ozala te okofente tout, mais conscience na otika ofente te. Voilà, alors merci beaucoup. Donc alors mituka oyo toyebi te ya yo, mponga amoni kaka ozokotisa yango, ozokotisa yango, toyaki toye awa, ozalaki te, ozokotisa yango na portail. Toza awa na cadre moko ya bien, cité Oasis, place ya bato mbongo. Biso moko to malgré nabotela bino nini wana ya Bandal, nga nakoma nanga. Apesa yo visa. Opesanga visa. Bon, visa so ozwi, mais faut carte ya identité nde ya 10 ans ngambo na opesa. Voilà. Mpo napesa yango, ifo botana mwasi aza na Bandalungwa. Soki obali mwasi, napesi yo 1 an. Soki oboti nde 10 ans. Voilà. Soki bosali nde sikoyo 10 ans, ozwi mama, okomi Bandalungwa, ozwi mama oyo nationalité. Système kaka mo te ke système ya oniata kaka baninga ou comment, baporsche ya danger ya kanda. Ya solo wana. Voilà. Non. En tout cas, lero bi cadre bato mbongo. En tout cas, quand je suis nga le na ya nanga te pona bato mbongo. Nga natif ya Bandalungwa. Moi, je suis juste là, na juste derrière. Nalingaki nde kosolola nde na commune na nga te, mais en même temps nazala mpe bien, plus sécurité, place na kopemela yango wana. Mais en tout cas, nayebi nanga bavoisin te, namonaka bato balekaka mituka yanga ya ngai, la Bentley GT Continental, c'est la Super Sport ya ngai, et la Porsche Panamera 4S édition limitée ya ngai susu. Ah bon? Ok, ça va donc. Ça dérange? Non, biso curieux na biso ezalaka toyeba nyonso. Nakozala nango te. Pourquoi pas? Olingi banani bazala nango? Pourquoi pas? Mutu moko azala soki ya pembe te, moko libanda memi basaki na cravate, donc nga boye ezosimba. Esali biso bien. Esali bien, naleli Mike. Très bien, alors nous sommes en train de cheminer. De John, okozonga boye, juste question moko, après tozwa mpe impression ya Kisinzora rapidement et par rapport ya évolution ya carrière ya artiste na biso bona yoji. Voilà, déjà okobakisa eloko moko rapide po de John bocomprendre toza na ambiance, hein? Ah, bon, okobakisa eloko moko rapide epa na eloko nangi natuna bona nangi bon, eza comme conseil, comme c'est mon frère, tosakana, tokima mbangu, tosikola na bambula. Manike. C'est un pote, donc c'est un pote. Napesi koko ingila mbote na Angola. Coxon, ouais. Coxon. Donc bona musique ezala passion na yo. Oyo nyonso bato balukaka na musique, babetelaka biso batolo, bazosala biso sone babentler oyo. Bona sikoyo na ngai natuna, oyo ya oteka to edécorer ka parquet? Te, yanga oyo ya palais mpenza, ya palais. Bamusicien ebele, baleader ebele, bana bakaro te. Oyo okotisa mbutu mbutu, ocréer problème na polémique. Nayebi te so osalaka na nko oya na mituka boye mpo oprovoke. Natangela, nakotanga bakombo. Tanga kombo, okotanga na yo, totonga te, tanga kombo, omoni baproblème. En tout cas, Bentler oyo babeteli biso tolo, mais Bentler oyo bona mpenza ye nango, omoti yango babona akamana mpona otala kaka Bentler, natali Porsche, bona ye nango aboti kosalela biso fier ko bona ye na Bentley, na Porsche, na Chrysler, kutu aotiango na suka. Ah bon? En tout cas, botala bacar wana, vraiment tout neuf, abi eza ya koteka te, ya palais. Ya palais, ya palais. Tomoni yango mpenza otambola. Est-ce que ça peut arriver, ndenge oza na babentley na yo na bapoche, obeti tour epai ya Ferre Gola, obeti tour epai ya Koffi Olomide, obeti tour epai ya Robino Mondibu, obeti tour epai ya bamusicien ebele ya? Pourquoi pas? Ferre nasi nakendeki kutu, Ferre tozalaki déjà. Ouais, tozali. Ah, Ferre nakendaki na Bentley. Omemelaki nini? Bentley? Ah d'accord. Basi natambola nango. Ferre tosi tokutanaki, tozalaki, et puis tobenganaka souvent. Vraiment moto ya yambo, vraiment na moto ya regarde moi ouais. Héritier mpe ayaki kutu totala nga, et puis nalandaki mpe na studio. Et les petits comment, notre jeune frère Robino, ouais, ye nde tomonani te. Voilà, ayebisanga kaka ba bienvenu kaka na mboka, parce que quand il était à Lyon, il était bien accueilli par moi dans saka show na ye wana, il était vraiment très bien. Tokomana ye kaka, mais Koffi Olomide, en tout cas nanu te likuta mabe te. Koffi Olomide. Natuna question moko: est ce que en tant que musicien bona, est ce que eza mabe nde Koffi Olomide aki osala clip na Tanzanie na Diamond? Yo ozwi yango ndeni? Mabe pana? Mpo bakozofinga ye, baocritiquer ye. Ah, bafingi ye? Ah non, bakongolais bango kaka ndenge wana, bolandaka makambo wana te. Pourquoi pas? Parce que là, Koffi Olomide asali clip na Diamond, eza avantage ya nani? Ebongo sikoyo ntango asalaka clip na Mewe, akenda mpe osala mpe kaka kuna. Ntango asalaka na motu oyo Yusunduka, asalaka mpe kaka na mboka na bango. Il faut kaka baya osala na Stade de Martyr, akochange image ya clip. Ben oui, bon, ce que là, basali clip wana, avantage eza ya nani? C'est qui bénéficie? Même si de part d'autre bango so, ben, plus ben, eza plus Diamond. Parce que Koffi Olomide, il a besoin de Diamond, pas à Koffi Olomide. Non, il est déjà Koffi. Même si les petits aza un succès, tokoboya te. Aza un succès. Mais Koffi Olomide, l'air aki wana, c'est pas pour profiter de Diamond. Biso so C'est Diamond qui profite de Koffi Olomide. Intérêt, biso so vivra toujours d'intérêt. Ayebi que intérêt ni pas petit. En tout cas, Njora yaka nanu. Pas. Njora yaka tana makambo wana. Totelema ou bien tozala fan. Ndenge bomona nga te, manga azanga sport. Ye pe donc okatana makambo oyo. Bazoloba ki eloko Maniki alobi, Koffi Olomide bazoseka ye, Koffi Olomide bakomi kocritiquer ye mpo asali featuring na Diamond, ceci cela. Na ndenge ake kuna, bon, Koffi aza prêtre na monde ya musique na Afrique. Diamond atala Koffi na TV. Eza kaka azobenga Koffi papa. Okomi azobenga Koffi papa. Imagine, azobenga Koffi papa. Loba. Omoni Koffi Olomide, faut torespectaka ye. Baafricain tout partout barespectaka ye, mais aka na mboka na biso moko elekelaka ngai. Eza kaka kochange na biso image. Ngai namona Koffi Olomide asala clip na Youssou N'Dour na Sénégal, bayino ayemba kuna esani na biso. Alinga biso a mboka na biso eza limité na baespace neti ya baclip. Biso tu gare centrale, biso tu avenue Tshatshi, biso tu boulevard, biso tu awa na Oasis, biso tu Cité du Fleuve. Donc toa na place te. Soki na Gimbatiaki, place osala clip ya te. Okela Selema, place osala clip ya te. Okela Monga Fula, baplace ya osala clip ya te. Alinga change kaka image ndenge ake na Tanzanie, bongo asali na ye clip. Ne tomona Américain alongwaki Haïti kosala clip esani na moto basalaki ne featuring petit neti nga Kisi Nzor. Au nom de Dieu, nayebi ye mpo na Kofi, nayebi ye te. Diamond mpo na Kofi. Au nom de Dieu, neti naza bo basoki naza nakoma kolandele mpo namona basala clip na Kofi ya bona ya solo. Singila nayebi mpo na nzembo basalaki na Kofi. A nani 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 mbala moko mpe namolinga misiki na ye mpona Kofi Olomide. Faut to respecter Kofi Olomide. Ken fa bongisa maloba na ye kua. Asalaki émission moko na Frank Stemai, na sepele yango te. Puis nakomelaki ye: Kofi aza prêtre, aza prêtre, aza prêtre. Toyeli makambo wana te, toyeli makambo mabona. Omoni, il faut kopesa bato mosusu chance. Nga na kamwa bona ndenge atika ndule ere mo balimwaki bani banini, mais lelo ndenge azongi na ndule, nayoki misiki na ye, azongisi biso na banostalgie ya kala. C'est ça la musique. Donc topesa chance, toyoka ye nzembo sans rancune. Nayebi te, nayebi te bongo soki oyoki acoustique sans rancune, nga sans rancune. Donc mikolo mutu tuka sans rancune. Ya PDG Désiré, PDG Désiré. PDG Désiré, en tout cas nga nabeti non, bravo. En tout cas merci. Merci star ala boye na so bakaro. Yo moni bakaro, est ce que bamisien batayiki bamisien biso bango te? Nayebi si yo moti na kocha. Au nom de Dieu, naleki na oyo bakaro na nyongo nayebi nanga teke ya bona, nayebi te. Siko tootonga na Gabi Cibasu, tootonga ngabi ndenge nini ya na karo nakodefango, nasala clip nani oyo koyena bakara boye. Naleka na Congo, namona yango te ya bona. Vraiment star fo azala ndenge wana, star fo ala bien, star fo na kara yebi etanga oleka bato bazosepela. Bana Congo partout bozwa na nga na monde, ye wana sans rancune. Ouais, Kissinger. Azali mpe sans rancune mpe ndenge azali. Sans rancune. Elobi nyonso. Elobi mpe nyonso. Nayeba ali moto ya polémique te. Si elobaka to. Ayaka kosala soka ya misiki kaka. Très bien. Merci beaucoup. Tozwi ba éloge na yo na bandeko nyonso tout. Tokomi vraiment na suka. Ah, bato ba retenir nini? Groupe ezali ou bien ozo revenir na ba Ouais, groupe ezali, groupe ezali, vraiment groupe ezali. Toujours répété, toujours préparer bandule. Au moment où faut tobeta ndule moko na hommage à Raja Kula na Bandalunga, étant que vient na biso Bandal, étant que ngape na Bandal. Tobeta ndule moko et entre temps naluka na six album. To profiter kaka na ndenge naza na Kisasa awa, biloko mosusu nasala Kisasa, nakisisa yango kuna na Poto. Ça, c'est vraiment projet ya finition album, parce que basango rancune, bayibaka to de love, eza basingle oyo eza na kati ya album. Sikoyo so bino bozwi yo sikoyo mpe charge eleki to na mouvement na yanga, sikoyo osala nango nde oza kaka. Ye charge eza makasi. Héritier, Kofi Olomide, Fali ya ye moko, ah non. Esa eloko te, akokabola biso kaka. Nayebi ndenge kokabola. Akokabola biso. Nayebi ndenge kokabola makambo. Charge eza te nini. Akokabola biso kaka. Nana question moko: oyebi ke Héritier azobwaka na décembre, oyebi ke Fali azobwaka na décembre, oyebi ke Kofi azobwaka na décembre? Yanga mpe ezobima na décembre. Ozoselanga micro. Ya yo moko mpe kuna décembre. Ah, ya yo moko na décembre. Tenga décembre te. Te, single eza na décembre. Donc sanga micro, omoni ndenge kisi nonga na vai na plateau no awa. Moto vraiment na travaillaka epai na eza Héritier na biso. Ma vérité, fort loba vérité, nga na travaillaka epai ya Héritier nde naza boye. Héritier na travaillaka na ye, oui. Nde ndenge eza na travaillaka na Kofi te, na travaillaka na Fali te. Baza bafrère na ngai. Kofi ya grand frère na ngai. Soki abiseli oko na ye neti obisa le 28 ans, na olobela yango. C'est mon grand frère, asalanga mpo nazala. Fali, c'est mon frère. Jaloux, jaloux ebimi ya tolobi, elobi tosala baplayback, mokili momba eyebi. Mais na travaillaka nde na Héritier. Oyo makambo na nga eza pa Héritier, afutaka nga, nazalaka na ye. C'est un gentil garçon, Héritier. Aza, c'est vraiment gentil. Donc nga nasalaka nde, à part mouvement na nga, na travaillaka na Héritier. Nde bona aza na asola na nga kaka. Nga ezalaka likambo soki osoli na ngai, nayebi ndenge asolaka bien. Ngai nde naza na orchestre na nga, nga nayembaka te. Na vice président de besoin bakonga Neymar numéro 10 ya ye. Nga ayembaka te, nga mosala nanga eza marketing. Oza nini na oyo ye nga nasali bien ngo ezaka asololaka biso ezaka asololaka bien. Biso eza kaka bien kaka mwa maboko na nde ezokende bona soli nde biso ezaka so mpe sans papier na Congo, sans papier nzora yo yango wana. Bon, bord ezobima yango wana, basala na kini ezoya mosano yango wana, un mois, 2 mois sa mosano esili nango. Naza na mpo na ye. Donc merci Héritier Watanabe, kala mingi te, mi ange mi démon, moyembi déjà, c'est bon déjà. Nayebi biso barumba oyo asali vraiment, nga na oloba te. Fallait se prendre bato lokola mwa bablocage ekozala makasi na décembre awa. Te, blocage eza te. Moto aza na bato balingaka ye. Et puis musique nde ezalaka wana, bona aza na bato oyo bakolinga ye. Ntango bayoka musique nde bakolinga. Donc na musique nde tovandaka boye. Donc mutu na mutu ana bafanatike na ye oyo balingaka ye, surtout asala bango musique ya kitoko, esi nango. Sikoyo yo, album nini ezobangisa yo, ya Contrôle D ou bien ya mi ange mi démon? Boma yo. Voilà, merci. Topesa programme, hein? Eh, topesa programme, topesa programme ya mouvement. Ouais, programme ya mouvement. Numéro eza te? Ata yo mpe kaka, ata yo mosu bali bazwanga yo, oza jean ndala awa, toza esika moko, ata yo mpe kaka. Donc voilà, vraiment je salue bato nyonso bazosoutenir nga au niveau ya mosika. Pompo Bilamba, Larissa Bokwetengi, Larijana Ngolo Moseka, nabosani te Dadouche, bato tout vraiment, bana Bandal mobimba, vraiment basalam ya trop. Pompo Bilamba, simple riche et mature. Tedi Chimanga, pouvoir d'achat, Maroula, en tout cas ya bino ezoya. Bokonsome kaka acoustique nde bozokonsome wana. Bolanda bavie king, tolamusi bango na ba 1, bolanda babiloko nyonso eza wana. En tout cas vraiment, mille excuses na batemps nyonso na basilence wana. Voilà, ezalaki mpona baproblème nyonso, ozali na bamatanga, tout ça, mais naza nanga actif. Voilà, très bien. Alors, nous sommes arrivés à la fin de cet entretien. Je dis merci na bandeko nyonso tout oyo balandaki biso. Moi, recul moke. Nasala mwa dépêche na question na nga. Yo ozosala style nini? Ozoperpétrer odemba ou bien oza na rumba chacho? Odemba mpenza. Fiesta yango nde mpenza lini, yango nde mawati, yango nde douceur. Angi ekoma se boye, mobali mobimba nabondela, tala se pamba, kokende te, bosana maso eleka, odemba mpenza. Voilà, merci. La douceur. Merci beaucoup. Toujours avec douceur. Merci. C'est par ici que nous bouclons cette émission avec l'artiste Bonayoji Yamantia Kipamvita. Ya yo yo. Très bien. On se retrouve prochainement pour un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien et sans oublier na Dadouche, Dadouche Seke Seke. Merci. On se dit bye bye. Eh, mama botanga nzolo. Eh! Afongola ngo nango. Bona! Eh! Manike olobi? Ngabe naluli voiture ko? Fongola na. Eh! Mama botanga nzambe. Nzoka mono nde. Te. Pardon. Te, pardon, oyo namona bavion oni. Et puis esika? Esika kala te. Occasion te. Oza occasion te. Eh? Bona. Ya sika. Ozomona kala? Sika. Asisi biso kokobanga complexe. Bona asisinga kobanga. Makelele Bentley na Asisinga kobanga. Faut que Dubai. Il faut que Dubai. Asisinga kobanga. Asisinga kobanga. Asisinga kobanga. Sima na volanta. Ekomi kaya. Nazoka somo porno, noko somo mpo na voiture pardon. Ozoka nini? Noko somo. Noko somo mpo na voiture. Nazoka somo. Ifongola Bentley. Ezwi mezwi ya, so okomi na mezwi ya. Monsieur, Manike. Asisinga ko ata. Ngai alongoli Bentley babelaki yango. Porsche ya sika bo. Ya gabi. Porsche ya sika. Ya sika. Mbamba. Ya sika ya mbamba, tala Bentley ya sika. Ya sika. Babeleli beleli yango nzoka nde Bentley yango ezala nde boye. Omoni Bentley oyo. Fongola biso bete. Kota koto. Nzwa kota kotela kuna wa. Mama kotanga. Eh, comme ça bakotikela mpe kaka moko yo tiki oyo ayokaki nango wana. Bien. Yebi ta kofongola yango te. Bentley. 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 Ah. Bienvenue à bord. Ah. Bienvenue. Te bakare so nasuka yango nakomolala manike so nasuka yango nakomolala oyo avion ti oyo avion mabele ti. Komona décoration na kati. Confort. Bona wumela. Confort. Confort nde. Ila. De John. Prince asombela biso yango. Prince asombela biso yango. Mwana biso asombela biso yango. Prince asombela biso yango. Vie bona fasa featuring na mwana. Ya bona sa featuring na mwana ko. Ouais, Manike. Manike akobima te. Aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque bingolokaka ye. Yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.